Mbote na bilo bandeko balandi journal télévisé lokole ya Congo ngebele mepai wapi tokopesa kala bino sango ya biso olokota la lingala kasi tokofungola sango ya biso ya mokolo mwalelo na sango eye batomboki ba Kodeko babomaki lobloleki bana mboka motango tukumitano koleka uto etuka ya Ituri epai wapi état de siège ezwami na boyebule ba sango epesami na lokole ya Congo tolanda bato bakufe lisusu etuka ya Ituri batomboki ya lisanga ya Kodeko babomi bato motango tukumitano koleka etuka ya Ituri na miso ya état de siège engebene omaloba ya boko bakonzi ba etuka ena bandeko na motango tukumitano na koleka babomaki bango lobiloleki mokolo mwalomingo epa ya batomboki ba Kodeko eleko bazalaki onte ya mine d'or artisanal ebengami na kombo ya Camp Blanquette. Simana batomboki ya Kodeko koboma bana mboka oesika bakosala kawolo na Blanquette bakambi ba etuka bamemaki banzoto tukumi bale na libwa wapepai bamemaki yango esika ya Pluto banzoto motoba biye bazikisaki epai ya badongolo miso ya Kodeko yango makoke ya komema yango ezalaki te bakambi ba etuka bakamataki mokano ya kozwa nzoto tukumi bale na libwa wapepai bamemaki yango esika ya Pluto nzoto biye bazikisaki epai ya badongolo miso ya Kodeko yango makoki ya komema yango ezalaki te pe bakambi babituka bazwaki mokano ya kubumbo nzoto yango si osika me utokomi ya Mungwalu na territoire ya Djubu kasi epai esusu mokambi ya komini ya Mungwalu ye atalisaki te ote ya bato baye babomaki ezwamaki na mwana moke ya basanza minei to pe 4 mois nzokande motango moye bapesi ya bato baye babomaki yango endimami na eno te nzambi bato basusu baye ba Kodeko babomaki bango babwakaki bango na mabulu pe bato basusu kino leloyo bamonani na eno te na boye ongambo ya bakambi babituka kino moi mwalelo bazali kokoba na ino na koluka tika tokundolela bino te esika ya Blanquette yango ezwami na 7 km na cité ya Mungwalu pe yango ezwami onte ya zamba monene elingi koloba te ezali mosika penza na esika ba FARDC bazwami kino ba FARDC bakoma esika yango ezwaki penza tango molai nzokande ba Kodeko basilaki kosopa makila ya bana mboka penza kokama komona lolenge bana mboka balali na se likambo liye kosuka mokolo nini lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana awa oyengumba mokonzi Kinshasa mokambi wa interfédéral ya mouvement de libération du Congo lukunga 2 mwana mboka Sito Mondombele akambaki likitalio comme nene lobloleki ongambo ya fédération ya bango kaseleka kiboniboni bulebwa sango na Florimbenga tokobinayo bana mboka bazwami na kati ya bureau politique ya fédération lukunga 2 bazalaki na likitali ya bango mokolo maposo moleki olibakuli yango makambo ya motuya balobaki mazalaki mabale ya liboso balobelaki mosala monene boye basalaki omokolo matuku misato sanza ya mibale mobutu ozali na mwango na interfédéral ya MLC Kinshasa oyo etalaki mingi penza koyingela ya bato ya sika na kati ya mouvement de libération du Congo MLC likambo ya mibale balobelaki lolenge bazali komilengele mpona tournée d'inspection ya interfédéral eye kosalema omokolo mazomi na mitano sanza ya mitano mobutu ozali na yango na boye tolanda mwana mboka Richard Nzolo président communal ya Kamunganga ndenge abetaki lokole bon réunion à lelo na sepeli mingi na réunion à lelo pour parler sur mobilisation il y a parti na biso MLC parti il y a mingi il y a bana Congo et puis pour parler sur manifestation où vous allez les 15 ils sont tous à l'ensemble n'a problème hein, il y a contribution parce que sans contribution parti et vous connaissez le sauter nous avons besoin que tous à la momoko auto évoluer la carte na partie na biso MLC
na moi ya lelo mangomba ya politique etelemi mpona kolengela momekano ya maponami na ngambo ya mouvement de libération du Congo MLC elongo na Jean-Pierre Bemba Gombo bazali mpe koyekola nini bakoki kosala na ntina te balonga o momekano ya maponami yango lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Ongambo ya maponomi mwana mboka Jekoko Mulumba aponamaki poseleki lokola mokambi molandi moyangeli yengumba mokonzi Kinshasa kasi elekaki boni bole basango na lokole ya Kongo. Lisese moko ilobate koseka ya malamu ezraka ya moto ya sekaka na suka bazalaki ebele bazalaki koloba pe koseka basusu kotumola pe kotiola kasi lelo oyo mokili epesi biso raison. Badepute provinciaux ya Kinshasa bayabaki na kosala choix moko ya malamu mokolo ya vendredi le 6 mai 2022. Badepute ya Kinshasa banso lokola moto moko baponaki na bango moto moko oyo tobengaki ye le candidat gagnant Lizanza Libonga na langi mwana mboka Gérard Mulumba Kongolo wa Kongolo Jekoko pona kofanda na ebonga ya vice-gouverneur ya ville province ya Kinshasa mpe kosala elongo na mwana mboka Jean Ngobila Mbaka tata ya Kin Bopeto oyo penze ezalaki ndeki ndingu fimbo ya mokolo oyo soso ya mboka Jekoko Mulumba abetaki na bakandida ya mike bazalaka kutu na base te omoni tina bakolo baloba soki mwana alingi kosimba moto botika ya simba mokolo akozika akoyeba bakandida ya mike basimbaki moto pe misapi eziki kobima na ye na assemblée provinciale ya Kinshasa mboka ebukanaki bana mboka batambolaki na papi ya Kingabwa kino mabele na ye esika motolo na ye ekundama nani akotikala sima nani akozanga komona ye koponama ya Gérard Mulumba Kongolo wa Kongolo na ebonga ya vice-gouverneur epesi esengo na bana engumba mokonte Kinshasa mobimba zoka ndelo kumu ezalaki ya quartier Kingabwa mabele mame nzela esengo ezalaki makasi kina bakomaki na libanda ya Mino Congo epai wapi son excellence Gérard Mulumba Kongolo wa Kongolo soso ya mboka abetaki lokole na lolenge loye. Lelo posa ya Kingabwa, posa ya Limete, posa ya Moamba, posa ya Kinshasa ekokisa eza bango te tokoloba mingi te tokosala nde misala ebele Jekoko Mulumba lelo bavote lokola vice-gouverneur ya Kinshasa eza bango te tozopesa merci ya liboso na Nzambe oyo apesaka biso pema merci ya mibale ezali na président ya mboka oyo Félix Antoine Tshilombo oyo asali nga confiance aponi ngai mpona kende kuna merci ya misatu eza na parti IDPS oyo elingaki nazala kandida eza bango te aboko likolo merci ya mine ezali na gouverneur Jean Ngobila Mbaka ngai nazala pembeni na ye po topusa vile Kinshasa libofesa bango te obetela gouverneur maboko makasi epuis merci ya suka ezali mpo na population nyonso ya Kinshasa oyo bazali kolinga te Jekoko koma gouverneur lelo esalami te ya solo Jean Ngobila Mbaka aji moto ya malonga oyo akosunga ye pona kotombola Kinshasa te ekende seko liboso lokole ya Kongo ndakisa ya mbongwana.
ya solo penza tauti kolanda bongo mwana mboka Jekoko Mulumba yende penza pona makili lokola moyangeli molandi yengumba mokondi Kinshasa kasi na motuna koyeba soki Jekoko Mulumba azali penza nani motuna epesami na eyanona Flori Mbenga tolanda bulai basango aponami na ebonga ya vice-gouverneur ya ville province ya Kinshasa Gérard Mulumba Kongolo wa Kongolo azali nani mwana ya papa Léon Mulumba pe mama Charlotte Ntumba Jekoko Mulumba botami na Kinshasa omobu makotomo konkama libwa na tuku motoba na mwambi akolaki lokola mwana nyonso kati na libota pe atangaki kelasi malamu lokola mwana ya mayele moto ya bato ebele Jekoko Mulumba bandaki politiki na ye na kati ya Parti du Peuple pour la Reconstruction et la Démocratie PPRD et Paiwapi abimaki député provincial na 2006. Na 2011, Jekoko Mulumba akobima député national. Kasi lokola mai ya océan lingaka bosoto te, maboko pembe akoboya kosangana na bato oyo bayibaki bomengo ya bana mboka. Akotike bonga na ye, epai ya suppléant na ye moto oyo alingi mboka na ye koleka Jekoko Mulumba akotika PPRD mpe akokenda kokota na Mouvement de Libération du Congo MLC ya Jean-Pierre Bemba Gombo epai wapi abundaki makasi pona bolamu ya bana Congo etumba ya Jekoko Mulumba na opposition ekomemela ye makambo bakokanga ye bakonyokolo ye Jekoko Mulumba akoyoka pasi koleka kasi bakonzi bakokanga mitema bakoboya kopesa ye nzela ya kokende libanda pona kosalisa nzoto likambo ya kokamwa Jekoko Mulumba babandaki kosambisa ye likolo ya mbeto na bokono na nzoto kasi lokola bilaka ya nzambe na bomo ya moto epolaka te nsoso ya mboka akobima boloko mpe akokoba etumba na ye na parti monene ya mboka oyo ebengami Union pour la démocratie et le progrès social UDPS. Na 2018, Jekoko Mulumba akobima lisusu député provincial. Ya kokamwa ezali ete bana ya limete baponaki ye na ntango azalaki na boloko mpe pasi na nzoto. Bolingo na ye mpona ekolo, bolingo na ye mpona bana ya Kinshasa pe bana ya limete, lolenge asopa motema na ye mpona bana ya Kingabwa esali ete bana ya Kinshasa batombola ye na ebonga ya vice-gouverneur ya ville province ya Kinshasa Longonya Mokakoswa pe mosala malamu na yo Gérard Mulumba Kongolo wa Kongolo Jekoko. Sasa pito kende ongambo engumba mbanda kapo akotondolela binote ntoma atata mukonzi wekolo Congo Démocratique Félix Antoine Tshisekedi akendaki ongambo ya mbanda kepe bana mboka batondaki na nsai eleko bamonaki ye yango ezali kotalisa te eleko nkumu wekolo Congo Démocratique Félix Antoine Tshisekedi akonyata mabele ya mbandaka putulu ekomata pe makala makotikala tolanda nanu bililibiye Bana yetuko Equateur Mambenga pilipili libende bazali komilengele bazali pene penza mpoya koyamba tata mokonzi wa ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo mikolo mizali koya na mbandaka Coklativille Palatina motindami wa tata mokonzi wa ekolo ayambemaki na mbandaka malamu penza lokola kaka bilili bizali kolakisa mokolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo kokoma na mbandaka putulu ekomata pe makala makotikala zambi bana Equateur Mambenga banso lokola moto moko pe na koleka bana ya mbandaka Coklativille bazali komilengele mpoya koyamba nsomi ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Fachi Beton lokole ya Kongo ndakisa ya mbongwana tokotika la se ngumba mbanda kapwa ko epsela biote basali ya ministère e kotala kama mbima bakolongono banzoto bazali bongo ko senga na ezali prime ya bango zo bongo nalingaki koloba te ezali basali bayeba kosala kana ministère ya mbanda ka bongo bole basango epesami na lokole ya Congo tolanda bana mboka bazali komona na bilili bazali ba agent ya santé yetuka Equateur Mambenga koyana bango awa ezalaki pona tina nini yoka lokole okuti biso awa boye bato batondaki awa boye ebele bazongi biso topikamaki awa
tozalaki prêt ya kokende na résidence ya gouverneur ya province po tolala wana ti lobi po na likambo ya mbongo na biso prime de risque ya mois de mars na ya avril. Tozali komituna te biso ba agent ya santé ya province ya Équateur. Tosala Tshisekedi Tshilombo eloko nini? Motuna ya liboso. Tosala premier ministre oya yaki awa boye eloko nini? Tosala ministre ya santé eloko nini? Tosala ODG, ordonnateur délégué général oya zana Kinshasa eloko nini? Soki tosala bango likambo tozo senga bango bolimbisi. Pourquoi? Mbongo na biso ya prime de risque ya mois de mars na avril ba service nyonso basi bazui. Lelo lokwa toza koloba wa toza na contexte ya epidemie ya Ebola. Mbongo ya mars ezo ya te bato nyonso bafutama. Tozo landa gouverneur ya province na OD provincial. Bazo benga ODG na présence na biso. Réponse na ekaka zela na ko rappeler, zela na ko rappeler, zela na ko rappeler sans amisato to mois de mars esili. To koti na avril, avril esili. Sikoyo toza na retard ya 2 mois. Président de la République, Premier ministre, tous les labiso ODG. Mbongo yango ikangi nani? Pe akangi yango po na nini? Biso toza na droit ya vite. Na salaire nde bato baliaka. Na salaire pe prime bato bafutela kabana classe ba misa isaka na classe. Mbongo wana lokolo eza koya te. Ye ODG azo sala na yango business. Tokanisi tekolela ya bana mboka baye ekoleka lokola molinga ya likaya te. Lokolo ya Kongo ndakisa ya mbongwana. Ya solo bona bouti kolanda ezaki bongo basali ya ministère ya santé ya Mbandaka. Sasa epi tokoleka na sango mosusu po koyebisa na bilote maya ebale ongambo ya baramoto esili penza kobeba makasi etondi po solo pe komi kolumba solo tolanda pola iba sango. Bato ya bonya pe mayele bakolobaka te mai ezali bomoi. Zokandine ngumba mokonzi Kinshasa mai bato basalelaka pe bamelaka lokolo ya Kongo tomituni. Mai yango ekoki kopesa bomoi toko boma bato. Awa tozali na ebale ya Kongo mingi pente na libongo ya baramoto. Botala bino moko mai ndenge yango ezali. Mai etonda bosoto mpe ezali kolumba nsolo makasi mpenza. Kasi ya mpasi ezali te kaka likolo ya mai oyo bandeko baye bazali awa balambelaka na yango pe basukolaka bilamba kaka na mai oyo. Tarantina mwana mboka Giva Bokwango abetaki lokole pona koloba boye. Poko zoyoka solo ya mai mais l'état kotika bato na pollution ils vont mourir bakokufa. Donc il faut awa tara salite oyo mais bato bavandi bazomela bazosukola yango. Danger pour la population je ezali boye. Kalamu oya zalaki koleka ti nini bato bavandi pembeni na kalamu akomi rétréci akondi ya zaki ko permettre mayeleka o kuna ya ebale azako ya na kitoko ya maya kitoko azako couler mais eloko ni bakonzi bazako sala zelo lokole tondi bakokaki ko draguer mais c'est déjà tard. Awa ça va coûter plus cher pour nous draguer et puis moteur ezali kuna oya tongi likolo kuna totanga kombo kuna te atongi c'était munene mais c'est un danger yango ekale mayo moni ok ezaki kuna ezaki polele vaste mais moto tongi bien sûr pour na bongo na yo mais effet na yango c'est pour la population moni pollution oyo ezali ko salema solo wana ya biloko ndenge na ndenge bibolu banini mais pour la population nyonso evandi awa. Nous avons un danger permanent pour la population riveraine. Lokolo ya Kongo
ndakisa ya mbongwana. Sasa ipi tokolanda sango ya mawa eye ekomeli libota Olivier Longwango mopandi sango te ya Canal Congo Télévision tolanda. Libota engembele emelo emeros bazali na mawa ya koyebisa na bandeko baninga pe bayebani babango liwa lya molonga liwa ye mama kulutu tata mwasi penkoko na kombo ya Antoinette Yenyi Omanga. Mama Antoinette Yenyi Omanga azali lisusu na bomoite awaki mikolo mileki na l'hôpital monene ya Kinshasa bengami hôpital général de référence de Kinshasa eyebana mingi na kombo ya mama yemo sima ya bokono ya tango mokuse penza na bozalaka te makambo maso mabongisama lilaka lizali kosalema na commune ya Maluku liyebisili ya mawa likomela moto nyonso ayebaki nkondo Antoinette Yenyi Omanga. Matondo pe poso elamu na bino banso baibozwa kilibaku ya kolanda sango ya biso ya mokolo mwa lelo olokota la lingala kasi ondela masini na sungama kibongo na mwana mboka Bruno Ndinga Olivier Longwango Fabrice Ngudi pe masomaye makamba maki na bokambemi ya Flori Mbenga na kombo ya bango baso na tombe na bino bolandi malamu ya manaka ya Canal Congo Télévision ngai na bino tomone bongo na sima mwa ntango moke botikala malamu.